merci ndeko mpona ko seconnecte tobongisaki programe oyo mpo na kosolola euh... bon, na oyo etali baprobleme ya santé santé spécialement oyo etali biso bapapa eza programe moko bandeko basengaki epui tomonaki keezali na motuya mpenza tozwa kamwa tango ya kosolola na yngo tomesana te bapapa tofanda ensemble tolobela ou oyo etali santé na biso moko yango tokozwa occasion oyo eh, kopartager moke tokoloba n nsima soki oza na motuna t oza ou, na eloko ya koloba tokoza na possibilité wana ya koloba

oyo babengi biso toyebi bakongole ba tobengi yango lingala facile olnaeaeoooaa linga la, na langae moko simple tokolobela makambo asika te na sens ke no balobelango epai moko te namondeygo toyebi yango ndenge esengeli te moto amt aza na idee na ye akanisakaka ayebi mai enfait mituna nanu te soki ndenge ayebi eza bongo epi eza na babiloko mosusumoop ayebite atiago leklkayeka a o ooluka lelo totala oyo etali sant ya biso bapapa e oa bisom eh, tokoluka toresume lelo ndenge tobongisaki eza plus kosala babenga an anglais ko na anglaiso don amwa koleka likolo me tozala na idee

makambo so ezali ndenge nini torefléshisaka nyonso wana ekoki kozala na impac na sant saa santé na ngai to yayo ezala malamu to ezala mabe olobimakambo ebele einfluencaka sant na biso mai parfois totiaka kat salaire no na msala ekoki oinfluence sant nayo

mikolo elekaki bato balobelaki mingi oyo etali racisme effectivement soki esikoy ozali racisme ezali ekosala ke etungisa santé na yo kozala bien te oza laise te ya quelque shose kinvapas eza na makambo mosusu etali par exemple boyebi na yo kotanga soki oza mpenza na capacité wana te ya ko, koaccede kozwa bainformation esengeli mpo na kobatela santé na yo to so te mpona kokende paa baminganga so oza na probleme parceqe langu oyebi te parceqe mokande eza te parcee loko songolo bazosenga mbongo baraison wana niso te esalaka ke santé etungisama totie yango mpona koloba na kati wana biso ba, ba africain o bakongole toza na eloko moko oyo eza tokobenga ngo neti particulier eza kaka mpona biso baafricain e, en général mai bon tolobi bakongolei ba piske mingi bazabaza bakongole ba totie drapea ya afrike eloba drapea eh, image ya continent africain effectivement makambo ka, elekaka na bamboka na biso relation toza na ngo na bamboka na biso relation toza nango ba ba na bafami oyo batikala na bamboka ba na biso kotungisama oyo totungisamaa na bandekooy batikalá na bamboka na biso ezalaka na influence na basanté nao okoomaobela smplemen parcee bandeko batikala mukmuke telefone e tinda eooboye sal boye otndars elekisoki ndengeelobi kua tinda lisusu ozobunda nawa bayebi teke oyo opesaki wana

euti mosika na afrike ndenge tolobi me yango nde esali ke influence e nzoto na yo e santé ezala malamu te mpona nini tozotia yango elingi olobaki soki tolingi tozala na santé malamu ifo totiakana babiloko wana nyonso esik oyo eza malamu te esik oyo ekoki kobebisa esikoyo ekoktia mikakatano na oyo etali sant tola tobongisa yango pe

tozali komilela m na libanda bato bayebi yango telor wana ezopermetre biso totya accent na eloko moko bapapa baza na ngo eza biso baspecialiste tokoka koloba baprobleme na biso personel te tomesaná te oo mo fungola motema obandi koloba makambo moko privé oyo ya yo bapapa bamesaná na ngo te par contre bamama baza na facilité wana

E, e, yango ekomaka lokola bloccage eza na influence na santé na biso parcee lokola bamama bafungonaka facileme eloko mok elandaka na nsima s bakendaka pe kotala minganga facilme samoni likambo aza na facilité nayaokende olua mnganga atuna akende baexamin biso bapapa toza bato yo toyebani na kati ya famil biso oza nde bat ya makasi toza bato oyo yindi a resistaka meko resistena nenge ya musuni na ndenge ya nzoto donc tangoyo pa paza na pasi sokami leli na culture na busel ngoro baza faible donc tout ça la ngongo penzate to bomba na ka mukolo papa leli pasi ce qui commi grave ce qui est sérieux or souvent ce qui ce commi sérieux est difficile ya trouver solution na e tomesana bongo don papa mponakende opitale kaka ongo a na dfandoliaokendaaaaaaala sokie omesana mpenza te kende, pital, Batala, biso soki eoko mokot tngaz endeaal mponanini fakende basala yo examen puiske oza na yo bien tovivaka nde ndenge wana esa rend unpeu difficile basituation na biso sa complique les situations parfois ntango totelemaka mpona tóluka solution ekómaka trop tarde eza na eloko moko na bato oyo basalaka bétude bamonake bahormone mpe yo toza na ngo ya biso eza différent ya bamama mpe eza différent banzoto na biso efonctionaka ndenge moko te

asali mosala moko ya makasi mpenza bana mibali baza kapable na force ana anayangos oluka bitumba ozaka basituation moko ya bariske ebele bat oyo bakumbaka iture na vitese soki ndenge nini mingi omonaa banamibalina bastuaio moo boynaaloakoza s facime ae zacontena force na aza apable aloke mama petre a mizongisa nsima eza na eloko mosusu oyo tokoki kolobela na niveau oyo etali ba... bengi bagene na, ba ba na ba ba bengi biso bon tokende na ndenge ya mokuse bamosus batanga na klase bayebioyo babengi ckhromosome biso bapapa toza na x na ye grek bamama baza na xx sikoyo na ba baétude eza esalama bamona ondire ke x, x ya bamama et avantage à bango biso ba x na y te zana ngo et zana désavantage parce que ce qui problème ezali na x moko et pas ya maman le ko x mi balé chromosome équivalent na x yo na et egoïque au compenser c'est-à-dire que ça li que le kambo ezana x moko et ni moni sa bi gravité et c'est un peu technique mais toujours je vais m'expliquer on a na ngue lingala simple

bafardau ba, ba baprobleme na yango eza li no, na likolo nayo rarement biso bapapa tokendaa hopital mpon basalack basalakaam noapapa ozloa mingio baafricaioda oi batlaaibatala soki na kati ya nzoto na ngai eloko nini ekoki kozala mabe ou...

elogo moko monisamaka mingi epa mama bazana bareseau facilemet ndenge bafungwanaka facilmen bazalaka na bakamarade moko omoni basesutenaka biso okomaaepa bapapa eza kamwa dificile bareserve ezala tolobi teksalamaka te epa bapapa soki omoni yango seke pire mpenza soki ya neo babengaka pire na lingalawa

bato oyo bazalaka balandaka yango seke bamama basuportaka baprobleme mingi koleka biso bapapa toza monuko nde tro toza makasi ya makufi ya komema biloko ya kilo mema biloko y etushaka motema etushaka psikologie ya mutu ah, etushaka mantal ya mutu toza feible mpenza bl okomona papa ndenge ozamona e ye azotambola azoloba azokendemena kati ezoronge ye dificile arecupere naekoabbaza na capacité wana babengi rsilience omoni apres aretrue uanmme vi na ye aretruve eqilibre azongi na yekosala baactivité oyo akaki kobongisa a, a ko, ko biso bapapa soki likambo wana ezwi y ekoti na kati ya motema kmfiil omoni motu si mois u a d as eloko ezoronge ezotungisaye om mpe tofungolaka mnɔko te tolobakate ozmona mtu na katisaabeba lkoloalikambo wana bino bozokanisaka aza bie soki boza peme azosekanay na kati ya motema eloko ana ezotungisaymslea

ndenge nzame sllndenge banzoto eai na, ba ba ba, ke... na, ba na bilokooyo toza nango emonana partou bamama bavivaka plus longtemps ke bapapa soki okoki kotanga na kartier na bino bapapa oyo bakufela babasi na bamama oyo bakufela mibali omo na bamama bakufela mibali baza mingi mibali ming ba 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 mingi bakufa a bapapa oyo mn tkala mwasiakufa ea mke bamama bavivaka plus lotem e baaa kala ear ana ezalakya mnene mpenza bambula mingi a ndenge tozopusana lé wa s omaaoo ali barsezalaiepya bapapa ekomi komonana pe epaya bamama par exemple eloko moko ekotisa riske monene na santé epaya bamama eza ezalkiwna e baapa ezalaki nde bango ezalki sinya mwana mobal bmy me parfoi badroge baomeosgyanoya bmam espérance mpe ya vie ekomi kodiminue ekomi kopusana neti ekokana moke na ya bapapa na irlande na 2019 oyo bastatistike ya décembre 2019 tomoni ke a a papa, e pe, wa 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 8,4 eza mpona bapapa pe bamama baa 84kzcandla grupe oyo tokomawa bato oyo toya na to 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 mboko nandimiteke bato bakokisi 80 an baza deja peut etre bazali

kamwa bamaladi oyo tokutanaka nango tolobaki ke tokozala uste kamwa likolo eza neti survole ka aprs nde soki elo togo naondozb eza na role moko trs important na ndenge nzoto efonctionnaka ezwaka bamaladi bahepatite oyo toyebi wana totie abcde cet plus scientifique mai mingi oyo toyeba euh, eza abc yango nde tokutanaka nango mingi na nzoto parfois fui pe ezwaka maladi oyo babengi syrose eza forme ya maladi moko ebebisaka fui na biso fi en principe ezalaka atake na babloge ebele siko eza na kapacité ya koserepare mai soki ezwa koserepare neti kokorige ba problème ebotaka

mbala mingi oza fatige fatiga anegwana explication pemalung ezate osalino musala mpenza soki yanini te mozumona nzoto elembi epi dir posa kolia ezozala lsusu te pa batu moso omoni masuba echange e couleur mbala mingi pe omonana epatiti wana mokusa na mo, mo, nzotomokusa moko boye oza komiwaname oyebi te mpona nini sa vient comme sa badouleur na bamisisa badouleur na ba articulatio nzoto elemba epi ekomaka so ni na nivea mosu omoni soki fwi mpenza ebandi kobeba angofonctionema na ango ezala su malamu te omoni mise ekomi kokoma joune oyo oh, tozala kobenga jounis

empêcher le développement yamabe maladie et retarder le développement maladie. donc et longue durée maladie mais au moins et ça malade, malades qui a une vitesse accélérée tel que oui comme émotion à l'oua donc crises années qu'on ralentit yango tant que ça la bongo mutazo gagner na santé na age

fatigue mingi barticulatio mpasi misu tomoni ebandi kokoman masubu eekomi kochanger couleur obandi kposa kolia ezozala susu te surtt tokomi komona mokusa na nzoto nausaebandoyamamingi fo ekomi kozala at toluka leplram osl osolana baminganga mpona basala exam bayeba soki probleme ezana olobeliyagoolo ars okotala oks ozongana eokoooo na ndenge na ya mdindo bamaladi oyo etal opema etali bapumo tozaa bapumo zambe apesao ba ekoki ozwa bamaladi armi basin tokomona ke kosukosu kosu, eza neti croniqe ezosila te Ezo... omeleli yango bakisi omeki eloko bome

et comme ça ce il faut bapper sa traitement euh, bah ça sa, le sangle examen ou, na, laboratoire la radio pour envoyer ce ceux qui et puis, na, zwa, traitement et bah, malade monsieur Itali Motema na euh, ba

Et surtout euh, vers la fin na suka babega baextremité ekobi netikamwa malili epui ozosimba boye ozosentir mpenza bien te netiam batioyo anstsmaampasi neti na, na, posuango, na, puis, pa, pa, na pasina, kingo pasi na niveau ya, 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 ya mashire tot otour awa na fatoo elembi e, e mpenza

oyo kosala ke tension emata mei konseil eza kaa soki âge ezopusana kopusana toyebi te 4at ans 4ratc ans m meme a tec ans mei sana otalisaka tension na yo bamesuraka yango bayeba parceke eza etabli ke biso bato mwindi tobelaka hypertension mingi

mai eza mpena batensiomtre bakomaa wango koteka na bamagazin tootoeza nango ya moin sher soki age ezopusana luka osombatelkana ozalaka nango are moko otalaka tensio nayoyeba sokenemat ektakopesaam dmeandle plusrapidemen posile kokendepaya monganga plus

santé 100, euh, na ye sikolo de etung, etungisami na ndenge yakati aseke ndengekati nzoto ezongi sikoyo na situatio ya maladi ndengeoo tosala ttensio mpenza naoyo etali tensio na biso luka baverifiaka yango soki okokende na esika oyo minganga bazali to bato oyo bayebi mosala wana mpona bazwaka tensio nayo oubien somba yo moko apare omesuraka tensio na yo Régulièrement, peut-être une fois par semaine, une fois toutes les deux semaines. ou Mais ça, en a déjà, ceux qui ont un pour ils ont négligé parce que la maladie, ils ont évolué en français, ils ont un bas bruit. Cela veut dire que l'air où ils ont un peu l'air où ils ont un peu de temps, ceux qui ont un signe, ils ont déjà des complications. Et comme difficile si ils ont retraité.